bino banso mesana bongo kolanda masolo na biso na nzela ya internet na oetali penza mwasi to pe makambo maike na masolo ya Congo Réalité. Na masolo ya Congo Réalité tokoyamba bongo lelo moko ya babiangami na biso na kombo tokolinga penza ye moko se présenter akwa kopesa kombo na ye pe mosani akosalaka bongo tokozonga su na kati ya masolo na biso pona mokola lelo. Mama mbote na yo bote mama merci ya solo penza tokoluka pe to yeba mama azali nani pe mosala nini akosalaka akwa koyebisa na bandeko oyo bazali kolanda biso kuna na nzela ya internet. Merci pona maloba ngai kombo na ngai mama Révérend Deborah Dayo Samuel naza mwasi ya mosali ya Nzambe oyo afandisi lingomba ya film to bengi na lopoto ya ba anglais Fête internationale mission ou bien mission de la foi internationale. Siège na biso eza na avenue Vista numéro 6 na Pongabi commune de Kalam. Naza pe pasteur pembeni ya mobali na ngai oyo aza pasteur. Donc en général biso mibale toza ba missionnaire na mboka Congo. Bandeko boti kolanda penza mama na biso Deborah Dayo oyo azali bongo molongani ya papa pasteur na kombo ya papa Dayo oyo bino nyonso toyebi. Kasi lelo masolo na biso ezali penza mingi pona oyo etali penza basi pe oyo etali susu makambo nini ekoleka kati ya engumba na biso ya Kinshasa. Kasi mama koyebisa biso penza na baye panso bakolanda biso kuna na nzela ya internet. Mama koyebisa biso penza autonomisation et participation politique de la femme congolaise na oetali penza masolo oyambeli yango ndenge ni temwana po lelo bato basi bakoloba te tozwi penza bonsomi tosepeli bapesi biso penza pouvoir toloba mwasi azali kovanda na ndako mwasi azali kosala te po lelo ti lelo babali mosusu balingi te basi bakoka kosala kasi tozali komona penza yo oyambeli yango ndenge ni na oyo etali temwana esimba na kati ya engumba na biso to pe esimba te. Merci mama ngai kaka ndenge na lobi naza missionnaire elingi koloba naza porte-parole ya Nzambe naza ni des côtés du gouvernement ni côté du public. Je parle de la part de l'Éternel. De la part de l'Éternel, au commencement, Genèse 1:26, Dieu a dit, créons l'homme à notre image. Na lingape lingala ndenge tiango. Na verset 27, lingala lobi. Akelaki bango mwasi mobali. Pe bango nyonso mibale na elili na ye penza. Elingi koloba ke valeur ya mwasi bomoto ya mwasi epesameli ye ko utepa Nzambe kaka ndenge epesameli papa. Moi je suis pas d'idée que gouvernement de ekopesa biso mutu ya non, mais du moins kotike la biso to exercer bomoto oyo Nzambe apesi biso neti bato nyonso bikelamu nyonso eza important. De génération en génération, de tradition en tradition, de civilisation en civilisation, la femme a été combattue. La vérité est que, dans Genèse 3:15, Zambele razope sa itumu, pona masumu ba koko na biso ya liboso ba salaki, alobaki boye. Mwasi na nyoka, c'est-à-dire Satana, bokozala ba binimi, bozala banguna ya moko na muninga. Yo mwana na yo akonyata mutu ya Satana, Satana pe akoswa yo na talon. Ce qui explique pour na nini de génération en génération kaka mwasi nde ba diskitaka neti Zambe asali biso na elini na ete mobali aza esprit oyo evandaka na kati ya nzoto ngai pe naza esprit navandaka na kati ya nzoto. La différence entre la femme et l'homme est simplement sous base de leur fonctionnement et devoir divin. Zambe asali mwasi mobali oyo azana matrice. En anglais, c'est très facile. Man with a womb. Mobali oyo azana matrice.
c'est quoi asali mobali oyo azanga matrice. Donc ça s'arrête là, différence où ils entre biso. Donc oyo ba discussion wana en tout cas il faut na yamula na kipakango penza mingi te, mais na lobite ke eza mutu ya te parce que moi c'est anyatama mingi. Satana a utilisé société, a utilisé tradition, a utilisé coutume, a utilisé organisation ya mokili konyata mwasi. Mais sikoyo mwasi a commis mwasi a commis ko lukandenge nini ako mibimisa na likambo wana ya solo zambe alobaki yango a partir ya ebande mais asuka kikuna te alobi na suka na kotindela bino musikoli wana Yesu Masia. Mutu nyonso azala mobali azala mwasi po akota na lola azaka na besoin ya musikoli. Donc ebandeli ya autonomisation ya soki parité soki nini bolobi eza mutu mwasi nyonso asosolaki aza na besoin ya Yesu ndi akopesa yo elonga likolo ya lolenge nyonso Satana akoki koleka mpona koswa yo na talon epuis kobosana te yo nde Nzambe apesi pouvoir ya konyata motu ya Satana. Donc eza eloko malamu mais yango te suka makambo bososoli qui tu es en Dieu nde mama na likambo. Et puis eza malamu ezolakisa ke tozo avancer surtout na mokili na biso côté ya biso ba Afrique ba mikili mususu ba avancer déjà koleka biso na likambo etali mwasi. Natangi na Bible pe na découvrir que bala liboso te basi ba réclamer ata na tango ya Moïse na Nombre chapitre 27 si je ne me trompe pas verset 1 à 7 Bible elobi na tina ya bana basi sambo bien oui mitano bana Zélophali balobi papa na biso akufaki abotaki biso aboti mwa mobali te. Mais la vérité est que ata aboti mwa na mobali te pona nini héritage na biso ekende pa bato mususu parce que toza basi. Est-ce que basi baza banyama ou bien baza bato neti babibali? Première fois moi ça tombe la mungongo na ye a résister tradition bakende pa Moïse te to kovanda nyete oyo koki koya eya bakende pa Moïse pe mokambi nganga ya Nzambe ya bwanya makasi afandi kimi alobi bozela na kende kotuna Nzambe atuni Nzambe. Est-ce que yebi réponse ya Nzambe? Nombre chapitre 27 verset 7 on a yoki mutu moko alobi inakanga verset wana te verset 7 Nzambe a répondu Moïse alobi le fils des Zélophali ont raison baza na raison ya réclamation na bango pe apesi mibeko ya sika a partir ya jour wana. Donc ba maman bayoka mabete mais ba déborder te batikala na kati ya mulongo ya liloba Nzambe po bonsomi ya solo ewuti na liloba ya Nzambe ya solo mama na katonon momoke maloba penza na kolando na bokebi nyonso tu ndenge mama oti koniata penzo lobi ete kolela basi ebandaka pe na tango akala lelo tokoki koloba ete tokoki kozonga penza nsima nango etali coutume babokoko pe toloba ete bamemaki pe basi na ndenge moko ya mabe po tozali komona na tango bokoko kala basi bazalaki kaka na kati ya cuisine basi bazalaki kaka kosala ya misusu mwa bilanga moke mwasi azalaki place babali bakoloba bakozwa ba décision mwasi azalaki te misusu mwasi akovanda kuna na suka ya sa nzete toloba te eza ndenge nini? Oui, ya solo olobi malamu yango na lobi de génération en génération, de tradition en tradition et de civilisation en civilisation. Bileko na bileko et traiter likambo wana na lolenge Satana akotisi na kati ya makanisi na bango. Mais soki tokozwa solution ya solo il faut tozongela oyo Nzambe alobaki na ebandeli parce que a changé te ce qu'il a dit au commencement c'est ce qu'il dit jusqu'aujourd'hui. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement.
Donc bileko na bileko, tradition na tradition, ba traiter yango, ba koko na biso, ba traiter yango ndenge bango ba yebeli. Bango ba kanisi bango nde bazo agir. Mais Satan ndi a souffler raisonnement wana. Mutu nyoso azwaka raisonnement ko wuta na mon pépé. C'est la vérité. Ko wuta na oyo aza exposé nango. Ya solo ba kati biso mukuse, ba tie biso lokola toza ba biloko na bango. Mais il faut tozongi la ibande. Zambia salaki yango bongo te discussion mosusu esalemi entre Jésus na ba pharisien. Dans Matthieu chapitre 19, verset 5, à partir du verset 5, Batuni Yesu, est-ce que au lobby nini, est-ce que mobali a koki ko divorcer moi si na ye, ko bengana ye, on a makambo nyonso, oyo asali et se pelisi yete. Yesu a pesi bango réponse. Pour na nini, à comprendre que bazotu na kaka wana te, makambo mususu eza na se, ya réponse wana. À répondre bango si ko couvrir yoso ayebisi bango na ebandeli ezalaki bongo te Zambe a préparé yango bongo te Zambe a préparé yango bazala na bomoko. Donc baza batu tous les deux baza pièce d'argent moko aza ngambu moko mususu aza ngambu mususu. Donc moi ko kabola bango na katikati exact. L'air Yesu asisi na bango yoka ndenge ba disciple balobi soki ça boye. Ils ont bien été motabala. Ils allaient disinga na kingo. Mais la vérité est que Zambe na ibandela lobi, il n'est pas bon que l'homme soit seul. C'est-à-dire boya moko ezawana Zambe akopesa biso totambola elongo na bomoko wana nde tozana ilonga. Tobosana te. Notre ennemi commun c'est le diable. Dès le commencement. Donc, Mobali Aza ennemi à moi cité, moi si Aza ennemi à Mobalité, c'est le diable qui est l'ennemi de l'humanité. Et le diable là, il fonctionne très bien dans l'endroit là où il y a des divisions. C'est pourquoi Batu Yamokili Yamolili Balobi diviser pour mieux régner. Yesu tozongana no mama penza uti kupeta sete wana na we tali pe divorce. Mukwa tozape na sanza ba mama tout le belango te no kwa tozuyo penza bo. Yebisa biso na mama. Divorce ezali malamu. Po lelo tozali komona baninga basi mususu. Ndeka balobaka ba bazana kati bako bima. Ba ba libanda bako ninga bakota na kati. Yebisa biso na penza divorce ezali malamu po basi mi bako divorcer po na we tali no solo. Mobali ya mususu makoke ezali te amoni penza ete esuki ka wana donc divorce de divorce to ko niata pena ko to ana sanga na biso mama bo okoloba ni mama divorce ya malamu. Merci maman Blandine. Divorce eza malamu te bande konanga. Ezalaka pe solution ya problème ya libala te. Zambe alobi yango na mukanda ya Malachi chapitre 2. Soko bandi kotanga ko wuta verset 14. Kutu Zambe alobi na yini kokabwana entre moi si na mobali surtout kokabwana na moi si ya bo jeunesse na yo alobi na yini yango alobi te ke na yini ba oyo ba divorcer. C'est ce que le diable fait les gens entendre. Dieu n'a pas dit jaillir ceux qui sont divorcés. Dieu a dit jaillir le divorce. L'acte ya kokabwana Zambe alinga kangote pona nini ezana répétition multipliée de génération en génération. Les bino lobby toko divorcer est-ce que yebi principalement na mission Nzambe divorce et là ici égoïsme ya batu mibale wana bakanisi kaka bango mibale bakanisi banate bakanisi mabota te bakanisi ekolo te parce que effet ya divorce wana ekobeta batu nyonso baza autour ya bino mibale divorce eza mabe et puis eloko ezo soki sa motema ezani divorce epesaka solution te. La preuve en est que basali constat la plupart des premiers mariages existent plus long que deuxième mariage. Ba deuxième mariage mingi et kabwanaka facilement pour les kaya liboso. Oui, c'est-à-dire moto oyo ayekolaki maîtrise de soi te na mariage ya liboso ayekolaki te eloko nini causer divorce. Ako divorcer kaka na deuxième.
Et puis comment ça va être na manque de connaissances appropriées na blessure déjà azui na liboso donc aza déjà la position do me I do you au salinga na sali yo donc kasi libala eza nini union ya bolingo union ya boyokani union ya sacrifice mpona tokrie lobi ya malamu mpona bakitane na biso c'est-à-dire toéchouer divorce ndenge ezo komba ebele tozo annoncer na mokili nous avons échoué le diable nous a gagné mais ngai na yiko yebisa ke Satan a ko gagné yote pour dès le commencement Nzambe a pesi biso pouvoir nyata mutu na ye so ka pesi biso pouvoir likolo ya mutu ya Satan Satan azana se et la Bible dit Jésus-Christ il est la tête de toute principauté et pouvoir et moi et Jésus nous sommes un. Toi là qui me suis, si tu as Jésus dans ta vie vous êtes un, donc tu es la tête de toute principauté et pouvoir et trône, que ce soit des trônes invisibles et visibles. Donc maman na Rolando penda yo ndimaka te ke Satan azali. Nandimi ke Satan azali, aza molimo, mais loko nandimi koleka, eza ke Yesu anyata ye ponanga, apesi ga nesika ya kofandela ye na mutu. Donc Satan il est réel. D'ailleurs ce sera l'idiotie hein, et l'idiotie pour dire que Satana azate Satana azali ndeko nanga tika français moulay Satana aza réel mais il n'est pas plus réel que Jésus-Christ de Nazareth le roi des rois le seigneur des seigneurs c'est lui qui a créé les cieux et la terre qui a créé même Satan là qui est tombé pour devenir Satan ya solo penza na balandi ya manaka na biso penda bozali koyoka penza ndenge mama na biso dayo auti penda ko beta sete na o etali masolo tozali kokoba kaka mama koyi koyebisa biso penza na bayeba kolanda biso kuna ondima penza na prophétie pour le loto komi komona prophétie ebotami lokola mayebo nokwa beglize mike mike kobota ma prophétie pesa kobota mabombo na ba mama mbikudi na ba mama ya zebo zeke na ba donc mutalali ala muka komi prophétie na na benga meza la prophétesse bien mutakubikola merci maman Blandi uza matumbo lié na dimaka prophétie pourquoi eza moko na ba makabu ya molimo santo o Zambe atie kati na batu na lolenge araignée. 1 Corinthiens chapitre 12. Sur autant verset 1 jusqu'à 10. On retrouve 9 dons de l'esprit que l'Éternel donne à tout un chacun de nous pour faire les profits. Profit personnel des profits du royaume de Dieu. Mais non, comment savoir ceux qui prophétient aux prophètes, Aza charlatan, Aza moujibi, Aza agent caché, il y a Satana. 2 points. C'est lui qui parle de la part de l'Éternel, parle en accord avec la parole de Dieu. Prophétie jamais et qu'on contredit le bail ensemble. Pas prophétiser yo, mobali ya mutu akomi ya yo, bola bandoki, bien mibale, na prophétesse na yo, ceux qui prophète douche, na yo ozozo a prophète, prophétie. Eza bongote na lo banzambe. Mutu a prophétiser yo que vi na yo bébé esuki okokufa sans que suki sango na kolobake répands-toi. L'Éternel a dit répands de ce que tu fais qui t'amène dans le chemin de la destruction. Ce qui a yebisi okakake eza conclu à kosi Yesu ayaki te po kufa Yesu ayaki te po bunda Yesu ayaki po bika. Alors prophétie, la Bible dit Seigneur aide-moi avec ces versets là. Je crois que c'est dans 1 Corinthiens chapitre 1, si je ne me trompe pas. Prophétie, il est écrit, et pour l'édification, l'exhortation et consolation. Prophétie, ce qui est, et qu'aucun sibut misato yote na vie na yo, eza piège à Satan. Eza mutu, allez foufou, sous dose, a commis koloba n'importe quoi. Ou bien à kaneli yo likambo moko boy mais koloba ke prophétie eza vrai te eza lokuta. La Bible dit prophétie eza solo mais na mukanda mususu 1 Thessaloniciens Paul a yebisi biso
yoka prophétie tester yango okotester yango ndenge nini na liloba ya nzambe tester yango na liloba ya nzambe pe simba oyo eza solo bwaka oyo eza solo te c'est par implication. Il y aura des prophéties qui ne viennent pas de Dieu. Alors, enfant de Dieu, si tu es paresseux, tu ne veux pas grandir dans la connaissance de la parole de Dieu, c'est toi qui te rends victime des charlatans. Ce n'est pas la faute de Dieu ou bien même des prophètes du diable. Bango bazo salam na bango mensonge. Il travaille avec les mensonges et la déception. Il trompe les gens, tromperie plutôt. Donc, toye biango eza na mokili. Yonde okomi préparer davantage que et comme la yote au tomber victime na bango te. Donc prophétie eza solo donc likabo vrai ya nzambe likabo ya vrai ya nzambe mais biso moko ndeto za la responsable spirituel kota na mozindo ya liloba nzambe poete yo okoela piège ya banguna. Donc eloko toyi kokanga te pona koyeba penza moto akobikola to pe akoloba bosolo toyi koyeba ngo ndenge nini na liloba nzambe na prière te na ta il y a même des langues faux langues. Faut parler en langue, oui, il y en a. Donc la parole de Dieu des éléments moko satana yebaka ko falsifier te soko moni satana lingi akomeka ko falsifier liloba nzambe. Dengue asali na Matthieu 4:4 na Luc 4:4 na tentation ya Yesu asala ka falsification en ndenge nini akoloba moi ndamu ya vérité et puis abatisi ya ye atodra mais ce qui yo yebi vérité complètement dengue ezali oko kanga yeke dengue Yesu akangi oh ekomami ba angelu ba kosimba yo okoko ya te Yesu alobi keba ekomami aussi omeka nzambe te. Tu vois, il a pris une partie de la vérité. Le diable travaille avec partie de vérité. Alors si tu te donnes à cultiver la connaissance de la vérité complète ou bien le pensée de Dieu complet, moi Satana azoyo exact. Et puis naza somo ya ba prophétesse ya lokuta na tango ya suka Bible yango moko yebisiso 2 Timothée 3 verset 1 à 5. Et yebisiso na tango ya suka tala ebele na bango bakoya na kombo na ngai baza ya ngai te. Yo mwana nzambe mi pesa na liloba ozo sauter prophétique prophétie prophète 12 oyo koyela vo prophète 14 na bandeko banso bazolanda biso na ngonga oyo tozali kokoma na masolo na biso pamba te tokompenda kobeleme na suka kasi noko eza masolo mama koyebisa biso penza lelo tozali komona makambo ya ndenge na ndenge kosala na kati ya engumba na biso ya Kinshasa awa kwa tozali na kati ya Kinshasa oyo etali nano bibembe bawei toloba bawei tokomona makambo ya minene lelo place bawei ekomi nde esika ya barendez-vous lelo place bawei place bakolela mowei ekomi nde esika ete bato balingana kuna lelo tozali komona bato mingi na kati ya ekolo na biso bapesi penza motuya epai ya bawei nzoka nde moto tanga azalaki na mokili ata azangi mwa kisi boye eloko te lelo moto akufi bakozwa penza bonheur nyonso bakopesa na bawei mama oyo loko ozali moko ya basali ya nzambe oyambelaka ngo lolengeli. En tout cas merci eza eloko moko ya solo esengeli na biso to talango selon liloba nzambe nzambe abafue bawei te apesi bango moi respect na bango. Preuve en est que okomona Joseph Jacob basengi ke mikuwa na bango etikala na Egypte te bamemi mikuwa na bango pona kokota na terre promise, c'est-à-dire kopemisa mowe lolenge esengeli eza mapete mais ko adorer molimo ya liwa eza kindoki tellement kindoki est multiplié na tango ya suka ndenge Biblia elobi l'occultisme, la sorcellerie ekomi ebele ya na somo te po Satana yebi ki aza na tango mokuse yango ozomona ba événement wana batu bakomi bango moko bazo se rendre compte te ke basi bakoeli envoûtement ya ko adorer esprit de mort kasi oyo pesi valeur makasi nde ko banda ko se répéter na vie na yo yango moni kokufa pe esali nini ekomi ebele
banamike bazokufa donc babilenge bazokufa bato bazokufa na midi ya vie na bango lere sengeli soleil na bango epela makasi pouf bakati bango eloko nini esalaka bongo kindoki bipai kindoki fanda okotikala komona batu ya malonga ba vivre longtemps batu ya pamba nde omona bango batikali misugan bazokufa te bakoma 130 ans nzoka nde bango nde bafandeli njungu oyo ezokata vie ya bana malonga mukuse nalingi nayebisa yo ndeko nanga olingi matanga biso tozwi ngolu kozala na ministère ya délivrance mabe nyonso na se ya moi Satan asalaka ezalaka présent na place ya matanga yango omoni bato bakomi neti balongoli bango maye même l'intelligence simple comment tu vas aller aimer quelqu'un na place ya matanga mais relation wana ebandi déjà na esprit de mort soka ezala ni e ouf balobi na mnoka mboka nanga mwasi ozwaki na terrasse mokolo bakobotola ye ango nakomela kaka nde bakobotola yo donc oyo ozwi na place ya liwa kaka nde ekobotola yo donc elata liwa déjà et puis attitude wana ya kopesa motu vi na ye esili oyebi kutu te soki akenda lifelo Satana apesi yo siko mosala olakisa odepense mbongo ozosala yango mpo na ye te ere azalaki na vie osokipe na mama na yo te osokipe na papa na yo te bakufa siko olingi olakisa mokili ke mama na yo nde akufi oza si mama wana azomodi yo na nzela ya lola soki lifelo place akei te et ce qui étonne à la longue tosali makelele wana personne ne sait le quoi terminus de l'âme de celui qui est mort sikoyo kasi éternité eza na mutuya oleka bomo ya lelo mama siko tokoki kolelela mpo na bible nde toyokaka ke balobela biso ke tolela na bao bakolela tosepela mpe na oyo bakosepela kasi esengeli tozala lolenge nini ntango tokei mpenza koassiste moto akufeli moninga wana mpo lelo elateli nde ezoboma tozomona somo na kati ya matanga bamakambo ebele ebele wana komilukela lokumu lolendo eza lolendo ya vie nde bazosala wana mais lolenge malamu eza koya opartage douleur ya moninga na nsima kopartage moninga oepole ye mpo kote mosusu olobi te bato mosusu bakomisi yango bitumba na famille matanga fe ezala epa na nga mpo cotisation ezala epa na nga donc ekomi demo mobimba efandeli likambo wana mpo na kotia bato nyonso en captivité na se wana baswani basali échange ya parole négative. Ok, esprit de mort eza na conseil wana bosali échange ya parole négative parole wana ekangi yo mutu mususu azolela mowe azoloba nazolanda yo okolanda ye ko parce que esprit de mort eza présent et tie caché keba na malobe bimakana munoko na yo sokoke kolela ebembe lela na moyen ozala na maîtrise de soi to ye azo fara na makambo na ye mususu kuna surtout soki aza na yesu te solo ya lifelo ebandaka kaka lere motema ekatani oui na baoyo basi bakufa basekwa bazoyebisa biso bamimoni bazokoya na tunnel moko molai ya mwindu eri bazokoma vers la fin bayoki chaleur makasi na kati ya bato mwindu na bamindele na bamikili nyonso nzambe apermettre bato bakufa basekwa baye kopesa témoignage eloko moko eza baza nango en commun surtout quelqu'un qui n'est pas né de nouveau le profondeur ya abîme place bazokoyela ndenge eza mwindu ezokita ezosila te na moto ndeko na ngai so oke matanga soutenir moninga leli soko kolela ata oleli te soutenir na peut-être un peu de finance na losambo na conseil malamu kokenge kuna te pour lakisa ke yo nde esimbi yo motema bani koloba n'importe quoi. Les mots que nous déclarons maintenant reflètent notre sort futur. Matthieu 12, 37. Keba oyo lokotaliwa pa
balandi bonso bouti penda koyoka mama na biso ndenge auti komaniola mingi ya koloba mpenza ezali te mingi ya kotia commentaire mpenza ezali te mpo mama aéclaircir nyonso balobi ete toza na sanza bamama bobi ete toloba malamu ya mama mabe ya mama mpo ete tokoka koluka kobongisa ya bisika oyo eza mwa kokoso toyeba kobongisa kasi tokomi mpena na suka masolo na biso mpona mokolo ya lelo liloba nini mama akoki kozala nango mpenza mpona oyo etali bamama surtout bamama na oyo etali sujet na biso mpe akoki koloba lisusu nini elo nini akoki kosenga na bamama bazala ndenge nini tozala lolenge nini lokola yo lokola nani ndakisa ezali nini. Merci ma Blandine. Mama nyonso azolanda ngai toli na kopesa eza boye luka kozala lokola Nzambe. Me nga naza motu oza motu te makoki nyonso ya kotambola na exemple ya Nzambe eza na kati na yo. Soko kola musango lolenge nini kola musango yamba Yesu lokola polo pe mobikisi yo moto so yamba Yesu yeba ke oza déjà lokola Nzambe parce qu'il y a tous ceux qui l'ont reçu il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Siko soko oza mwana muselekete oza muselekete soko oza mwana ngubu oza ngubu soko oza mwana Nzambe oza Nzambe. Nzambe azalaka nani esprit Nzambe aza esprit yo pe oza esprit oza na makoki ya kozala lokola Nzambe na nzela ya liloba na ye. Mama napesi yo conseil moi dédié yango na liloba Nzambe kota na mozindo ya liloba kota na intimité na molimo ya Nzambe okomona beauté na yo réel pouvoir na yo réel ekobima eza na kati ya ko discuter kosala combat na mobali te eza na kati ya okokisa oyo Nzambe asala yo po ozala o localiser but d'existence na yo. Mama natie moke na se tu es collaboratrice de Dieu eza na eloko moko bapapa baza na ngo te toza na le pouvoir de récréation on partage ça avec Dieu mais eza mpona korecréer ke obota kaka bana na mokili te koproduit bana oyo bakosala makambo minene lobi koproduit bana oyo bakotelemisa évangile lobi koproduit bamibali oyo bakotelemisa mais volonté ya Nzambe na mokili mobimba eza epa na yo na ngai yango omona pointer homme de Dieu grand ou bien homme dans le monde politique professionnel dans le cadre professionnel oyo aza grand na mokili kende olandela histoire na ye otrouve mama na ye ou bien koko na ye ya mwasi ou bien yaya na ye ya mwasi na kati ya lisolo na ye Nzambe akolaboraka na biso mpona koproduire manifestation ya baplan na ye. Il a besoin de Marie pour faire venir Jésus. Il avait besoin d'Élisabeth pour Jean le Baptiseur, pour sauver la famille des Moabites dans les malédictions qui sont eues parce qu'ils sont couchés avec les papas. Il avait besoin de Ruth pour sauver Jéricho. Une reste de Jéricho de la malédiction. Il a pris Rahab. Voilà. Regarde même dans la Bible et dans notre vie d'aujourd'hui. Dieu a toujours besoin de toi. Il faut me payer ça dans le Nzambe pour comment va s'y utile. Kulata. Kozala na mutuka. Ou batu bazolanda li. Biloko ekufaka. Nzambe apesaka ngo na niveau ya suka kokolemba ngo. Omoninga. Lata te. Il bilangue l'autre côté. Pas parce que je n'en ai pas. C'est plutôt parce que peut-être il y en a trop. J'ai enlevé ma tête là. Soko salizambe priorité na yo. Yebagi akokombler yo na nyonso. Cherchez premièrement le royaume des cieux. Le royaume des cieux est à l'eau la kakate, c'est-à-dire la façon de Dieu de faire les choses. Banda ko zala mutu yo azosala makambo na mokili na biso. Lolenge Nzambe asalaka. Nzambe akobanda ko combler. Pourquoi? Ozo netola bendele na ye. Nzambe apambola pino. Félicitations, bonne fête na ba mama nyonso. Mwana wana ozolela likolo na ye. Tika kolila. Kotana ndi Nzambe. Zwa boya ya Nzambe. Komo na vie na ye ko changer. Mobali wana apene pa ite. Loba bo Nzambe azaka na sima liloba na yete. Alobi c'est que Dieu a uni. Que personne ne sait pas. So défier. Bon, zala sirki akuzonga pa kolo nango hein.
ya kolobezali te bouti kolanda penza mama na biso na kombo ya mama Deborah Dayo ye penza azali bongo mama pasteur molongani ya papa Dayo bazwani penza bongo na Vista una penza na commune ya Kalamu na quartier Matonge tokomi na suka masolo na biso mpona mokolo ya lelo. Merci mingi na ndenge bosili kolanda penza manaka ma RTNC na yebete bozalaki ebele oyo nyonso to asili kosepela penza na masolo na biso ya mokolo ya lelo akomi na biso na numero oyo esili kolekana na nzela ya etando eke na kombo ya Kadeya oyo bozwami penza bongo na ligne bozali kolanda biso kuna na nzela ya internet topesa lokumu epai ya nani topesa lokumu epai ya Alex Malungwene mpe lisusu na Dodo Frankenda tobosani te papa Asani mpe lisusu na équipe technique mobimba oyo bakambaki bongo oyo bakambaki biso bongo tozali bongo na Mboma Lumbwene mpe lisusu Serge Banzula mpe Eva Likide tobosani te Fatuma Bombi oyo basilai kosunga biso mpenza na nzela ya teknike botika ya malamu boko bana kolanda manaka na nzela ya internet.